aux a distrait non, c'est ça le problème. Jamais, t'inquiète. Tous les gars. Là, c'est quoi ça? C'est déjà. Là, c'est bon. Bonsoir, bon monde entier. Bonsoir, bonsoir. Tenez la badite, t'inquiète pas, non, partager. Bonsoir à tous. Non, ça en direct, mais ils ont Facebook, YouTube, pardon. Il y a qu'à prévenir Bino qui nous a la contrée à la caméra par rapport à Bino. Ok, je vous abandonne pas. Mais il faut qu'il y ait YouTube. Ok, non, on a partagé. Comme ça, vous excusez-moi, nous a concentré à la caméra pour nous analyser. Ok, bonsoir, on a Bino Nyos. On a partagé après nous comme na lisango, nous a vraiment concentré na lisango. Bonjour Michel. Bonjour. Le grand réalisateur, Boni. Je sais pas, tiens. Allô? Ça va chérie? Ouais, toi. Faya, le frère des Serge. Que soit nous kuna, ou comment comme nous se côté. Non, on fait une pub, c'est juste une publicité. Oui, je sais, mais c'est juste un petit pub de 3 minutes pour mon entreprise. Ouais, c'est le dernier jour, on va faire aujourd'hui, après c'est bon. À mon avis, oui, je sais, ils ont passé. Oui. Okay. C'est juste pour 30 minutes, on fait après, c'est bon. Non, on est presque à la fin déjà. Oui, oui. Merci. allô? Ouais, vas-y. Michel Noyan. D'accord, vas-y. À tout à l'heure. Photo ça là, dimanche quand même. Parce que le lobe des âges semaine, il y a ça là. C'est bon, tout le monde a des choses et tout. Oui, Bande Konanga, mes amis. Donc, je ne suis pas là pour longtemps. Beau beau partager s'il vous plaît. FB son image. Beau beta kuna. Bon mona nga magila balançoire ba émission te bandolika kuna donc e bandozala difficile bo mona na sala ka émission sur awa mais bolanda nga kuna na Facebook na bonjour bolanda nga kuna ok émission za ngo vite fait eza première séance hein auto banda comme ça tout ndenge pesa na kati ya YouTube voilà. Merci Nabatutu. On est là pour ça pour qu'on a longtemps. Juste pour vite fait. On a 5 euros. On a fait ça pour voilà, dans le monde entier. Ça va, hein? Tout bien. Oh boy. À Saoudi. Grâce à Dieu, estamos aqui. Tu dirais, tant tu ouvies. Tant tu veux, mais tant tu ouvies. Ah, entendi. Tá bem? Yeah, graças a Deus. Vai falar sobre quem? Sobre a história que me deram. Uma Ana Maria dentro da casa. Não. Não fala essa coisa. Não te ouvi mesmo. Porque eu estava esperando para mim começar. Senão vão falar aí entre vocês. Vamos então. Na banana. Ah, c'est bon. Dans le monde entier, bonsoir. Et si Bozali, ils ont dépendre. Ceux qui bossent en France, ceux qui bossent hors France, pays Robino Bozali, c'est votre servante Balanchou Magui la balançoire, hein, en direct sur YouTube. Donc, la plupart bazara ming na Facebook.
Donc cette fois-ci il faut tomber mango dans YouTube. Donc bateau tout balanda kamagi la balançoire. Ici je suis chez FB, hein? FB son image. Donc bami tout baboli na biso tout il y a FB son image. Bon continuer kolanda balançou magi la balançoire. Votre servante, votre chroniqueuse, votre présentatrice, hein? Nazaka pona komemela bino ba information, pona komemela bino ba émission, toza pona kosala nyonso, ezala ba musicien, ezala ba pub, ezala ba anniversaire, ezala ko animer ba fête à mariage, toza na pona bino balançou magila balançoire. Lelo na li bino nini, ezaka bref moya muke moi si je moi muke na lingeka na sala. Si je moi ezani bande konanga émission na ngeza réalité de la vie. Donc la réalité de la vie makambo ezo sala mana ba couple. Makambo ezo sala na ba famille o batu musu ba yebite. Donc moi si alibala a trompara mobali na ye bo eskizenga bande konanga ezo pesa passe ezo sala passe makasi na vanda ki na nga lobby ndeko na biso abenga lobby na nga ah maman balanchou na sujet moko il faut na pesa yo eza très important. Sans oublier je te salue à toi derrière la caméra Fire Basket, hein? Fire Basket studio B son image magi la balançoire les retours avec force, hein? Dieu la perle maman na merci sans oublier Judith Yanzambi maman na Souleymane Aisha to bosanité Elena Kembi bande konanga ni solo les anini papa na biso na lobi nanga maman balanchou naza na disolo fona pesa o eza très important mais kotanga kombo na ngai te moi si azalaka na Belgique mobala azalaka na France bande konanga moi si asalaka te mobala asalaka bato tout balandanga na Facebook ba minanga ba Laurette Kimberly mère double Mikolo bolandanga na YouTube bo beta so beti kaka FB son image bon mon émission tout ya magi la balançoire bandoleka kuna mais na bandoza de temps en temps par semaine na koza na 3 fois na YouTube 2 fois na koza là na direct na Facebook maman na biso na bande kunanga avant Dakar na Belgique mobile na zaka na France mais baza en couple avant de randa ko moko bande kunanga tout nanga nini lisolo ezo soa makasi balandi nyonso baboni na biso tu ya Fire ya FB son image botu nanga nini ndeko na biso na mwasi asalaka te mobali na ya salaka atikalaka na bana so mobala ke musala ayebisaka mobali ke nazokende France nazokende pa batante nanga bandeko nanga ndenga ayaka wana ayaka na ye epa tante na ye te ayaka na ye koko bandeko nanga akoya une semaine aye akoya une bon s'attendre à makelele te s'il vous plaît akoya une semaine aye na France awa ndenga ayaka na France wana bandeko nanga ayaka ne kokota libala ndeko na biso mobala yebika ke akendaka epa bandeko na ye boka lisolo basa mobala mombozo sala na mona mingi bazo kondane nga magila bala ka basi magila bala soso kondane ka mibali bandeko nanga jour mususu boye aye na yepa continuer libala siko mobali na yeko a France pasa kota libala ayebika ke babona na mobali na kati ya Belgique bazala lisute bazala alors kazaka mwasa libala na mobali na kati ya ndako bandeko mususu soki aye akena eka bonga sala yango plusieurs fois après tant on a Belgique ole asolaka ta na WhatsApp bandeko nanga asolaka na WhatsApp te abengaka na ye likangu na ye wana ya France na kati ya numéro ya fixe bandeko nanga likangu na ye wana boskizenga pour expression copain na ye wana azaka na ye na fixe na ndako ya benga ki na portable so ndeti omona ndeti réseau epesi mbilinga mobali na futi réseau te yo omona abengi na kati ya fixe ya ndako abenga bandeko nanga jour mususu boye abandako abenga boye téléphone eleka te fala kata bandeko nanga akata te yo ebika ba abonnement na biso ba free ba SF bandeko nanga ndenga akata te atika na répondeur bandeko nanga etikala toute la journée ya bima na ye abosani fala kata te ndenga déposaka fixe bonga atika ko na charge te bandeko nanga téléphone ebenga répondeur na répondeur akoma na hors forfait ya 1000 €. Bandeko nanga ya 1000 € bo comprendre forfait ya 1000 €. Ndenge ko na forfait 1000 €, ba comme na bédiction mike na mobile na ndako. Mobile occupé sous mobile bien te. Bikande za kaka. Mobile comprendre que non, moi c'est nganda za bona omona ye clarté. Ba ye ko beba na mobile. To beba na mobile akenda ki na France te. Akenda ko copine na Belgique atika mobile. Ah, bandeko nanga na fin du mois boye facture ya free. Ya abonnement. Donc facture ye
amoni facture 1000 euros parce que ndako on ezaka ndako mobile ezanda kwa moi cité mobile mutavanda kuna mwasi yako vana pa mobile amoni facture ya dini facture ya 1000 euros boye belé boye pona nini abi bon ngafuna benga opérateur nanga bande konanga Facebook bo eskize nga so na opesa bino attentivité parce que ezala mingi na YouTube donc so nazana YouTube fona kala mingi caméra bo eskize nga so na opesa bino attentivité mais nazana ka pona bino ba mina nga tu ya Facebook na lingi bino makasi bande konanga boka disolo amoni facture à 1000 euros abi bona benga opérateur nanga facture à 1000 euros c'est impossible c'est incroyable aye ko benga opérateur abi oh mais yo obengaka toujours na numéro moko ezalaka na France numéro wana ezalaka payant eza fixé normalement doza na fixe bongo bande konanga omoni Belgique ndeza wana ngana yebaka be série mona kindaka Belgique si je me rappelle na 2013 2012 bona kindaka Belgique tona koma na Belgique nazalaki na droit ya kobengaka te na benga na France te wana c'est nazalaka ba WhatsApp ba messagère tout ça je me souviens benga pe na je te salue hein ma tante babi ba lobi j'ai dit faila na kati ya Belgique na komela na ndako na tante na nga wana leka Claudette Boloko motema papa na bosen ko kuma mbali na tante na nga wana leka Claudette Boloko leka bijou Boloko na komela na ndako na Belgique ba 2012 2013 bo na benga na numéro ya France et ça la rappelle hors forfait mais comme c'est la famille elle singa bina Magali so yemba loyo ko benga so sote to na WhatsApp parce que biso abonnement awa elia kama casse c'est la même chose e komeli ndeko na biso na bandeko na nga tanga benga opérateur na ye opérateur na lobi OK y a pas de souci tozo tindela yo ba numéro oyo bengaka bandeko na nga atindela bango numéro atindela garçon na numéro oyo fi wana bengaka tanga moni numéro wana bi numéro oyo bon problème te na meka ko benga bandeko na nga garçon wana bon partager s'il vous plaît garçon wana abenga garçon na zaka awana mbanda na ye wana abenga ya salaka ba moche d'attrape moko jula la paire tanga bengi alobi allo wana allo bon bien tenga nazali cousin ya mwasi na yo cousin na ye na don naza petit frère na ye na utaki province na yaki donc na ngena benga pona bisoke na minute oyo azana ndako te a déplacer abi mais il ko déplacer bongo sans abenga ngai bandeko na wana jida trap garçon na sabi OK problème ezate mais ka ko benga ye na téléphone bandeko na abenga na téléphone na fiona ezolekate abi problème ezate so na bengi ye na ko sala yo signe bandeko na nga akoma ko benga pe garçon na basola na bango tokos fiona garçon na kanga téléphone ndenga kenda na ye kuna na pas camarade na ye téléphone na ye moto soka on abonnement akanga téléphone bamba misu baza bon so sombele loko so boboyani akanyanga bloquer ngo a bloquer téléphone dinga bloquer téléphone bongo ba koma na bango sabi mais ce qu'on a zo zo ite na zo ba position na ite azapa bite na mitu azana ndako te mais aza sans téléphone ba ibaki téléphone ba koma pe ko sola bandeko na nga ba benga na ba sololaka abi bon ndeza kutu bongo ngana zana besoin fona na bima déjà na bala ye déjà ko inda utaka Belgique ayaka awa to vanda musika eza bien te mais ndeza ko naza besoin pesa nga numéro to kuta bena ya Belgique to kuta na so to kutani comme ça to vandi sa famille to bani to ko sala mais siko position de nini azana ndako tabita azana ndako te na miso aza pa camarade na ye bande kolanga garçon wana azwa ba renseignement na surtout aye ko benga siko camarade ya fi wana na kati ya ndako abengi alobi pasenga na muntu na yo abiko pasenga ete téléphone a bloqué ce qu'on a possibilité parce qu'on a besoin de maramba important tant ba passer téléphone bande konanga abanda ko sola na ye fiwana isabi obi ke mamero yo banda ko benga na kati ya France mamero na tout et ya ke sali hors forfait à 1000 euros mais ne t'inquiète pas ne t'en faites pas pardon abindenge zana na zana ba renseignement tout ya mobile ndo kinda kokota libala na France kuna na ebinyoso mais non na ngana ebiso kaka soki omona ko linginga te oboyinga linga soute ko lingi bolingo te il fallait ebisanga na place au tromparangai okenda kokota libala na France en plus mobile na lobby azana posa boko moko vanda ndako moko nde boza musika bongo ye musika alingi yango te aliboza ka place moko kende ko benga mobile na yo azolinga zo na téléphone azozo te parce que téléphone eza bloqué na bloqué au téléphone benga ye zana tindelo numéro so ibana mutu te bande konanga azwa apesa numéro ta numéro na eza boye 0030 combien comment numéro ya ngona benga mobile na zana besoin na yo bande konanga fi wana akoka kozonga ndako te makolo komela kilo bakole komela kilo akoka kozonga ndako te
ndenge kaka kozonga ndako te abenga ye mobali na ye wana ya France ayebisi alobi nde moto oyambana te ezalaka ndeko na ngai te eza mobali na ngai tozalaka na ye ndako moko na boya koyebiso vérité na ndoze divorce ezalaki na procédure fallait to divorcer mais na boya koyebiso vérité ngai naza na lingana na ngai Yesu te ngai na lingaka yo abi yo ti garçon nazosola na aza mobali aza oui nde naza bona sasu na ndako na ye te nakoma pa copine na ngai nde forfait yaki esalaki hors forfait ndenge esalaki hors forfait wana amonaki numéro na yo yango bandaki kobenga bandaki kopase lokola bandaki kosepase lokola frère na ngai aza frère na ngai te aza mopapa bana na ngai tozalaka lisusu te ngai nakoma pa copine na ngai bandeko na ngai yoyebika mibala France mito esalaka te azwa siko telefone abanda kobenga garçon abanda ko afinga garçon na ya kofinga bandeko na nga finga na ba bêtise na ba sanité ndenge afinga garçon wana garçon na bandeko enregistré azuka ba message vocal wana nyoso atindela ngo copine ba vana kanda kuma ona fi wana tanga tinda biyoka nde mo copain ya camarade no ndenge azo finga ndenge azo makinga même si bolingo zate nga naza papa ya bana na ye elle me doit du respect bandeko na nga tanga yoki vocal wana abi mais de toute façon dans un biso soute je m'en fous hein chacun fait sa vie hein garçon na ko pesa nga li solo abi garçon mobali garçon na mbanda na ye wana azaka na France abi na ngana bisa basi ya mabala o bozo sala s'il vous plaît arrêtez akota ka mona ka be mission na ngana sala ya basi mabala o na lobaka na o na sa kilobi na lobaki abi mama li solo na za na besoin o beta ngoka lelo na ese papa ngana semaine na sa ka be mission 2 fois 3 fois mais nous ça ngana beta bia beta ngoka pressé c'était pe na minute yo fi wana azana Belgique azozela ba fonga ba frontière na ebisi atika bana na nga na mona abazo ya kokota libala pa garçon na kati France mais bana baza bana nanga na sala nini yebisa batu na ba benga nga na tie numéro ya téléphone ya so bolingo benga bobengi batu na ba benga na za na kati en direct na yoka makambo tu bozo loba na ebite basa mabala to sala bango nini j'en ai marre les femmes bozo se comporter boye pona nini s'il vous plaît pas toujours nga magila balançoire soko lingi mututé soki bo ozo se place na mututé s'il vous plaît vaut mieux bokabwana ce qui bokabwani est très important na place au trompaka moninga na place au découchaka libanda c'est la même chose que les hommes ce que mon olingi moi cité olingi sou bolingo te bande ko s'il vous plaît bokabwana ba boné na biso nyonso ya FB son image bozoka magila balanso votre représentatrice donc ce que douter ce que moni ko boyi mutu tika bande ko na place bo trompaka baninga eza malamu te en plus na ce bande ko na lisolo me utko komela nka dans la semaine kaka lisolo e komelinga bande konanga mwasi azakana mobali na ndako mais mwasi atika ka mobali na ndako akenda ka lisusu pa mobali mususu na kati ya ndako kotaka libala bande konanga bozoka lisolo fia ngwa sala kana Allemagne mobali na ye azalaka na Autriche bande konanga ndenga Allemagne azalaka na Autriche bande konanga soko azuka yo na ye na Allemagne akei aza babenga kina za allemand babenga wana no allemand aza allemand fiango pardon aza autrichienne ndenga zaka na Autriche wana bande kunanga atika ka Autriche aye kokota libala na Allemagne boyoka lisolo bande kunanga basi tozo ebisa bino s'il vous plaît arrêtez bozoka te boyaka tout te bozoka kofinga nga magila balanso ya présentatrice na bino servante na bino mais peut-être nga na tambola mieux par rapport na bino je ne suis pas parfaite mais c'est bino que botika ezo sunga te ezo sala mabe bande kunanga boka lisolo fiwana na okatana na kala te zaika moi bref mki fait na pesa ka ya histoire fiwana asalaka avant na Autriche asala na Allemagne ndenga saka na Allemagne wana bande kunanga ndako sala kota libala mena kati Autriche kuna azalaka na mobali na ndako mobali abika ke mwasi nanga akinda ko sala na Autriche bande kolande nga ko sala na Autriche alala kana pa garçon na kota libala mobali pa yebite boka mo nzamba alala kate siko jour mususu camarade ya garçon na parce que ndako sa na Allemagne azana petit na moko auta ki France ayaki bozoka lisolo ana petit na auta ki France ayaki tanga uti place la place akomela ka mwana la place wana ezate parce que bapa bazaki na ndako wana abengi siko masa na wana bivie na mintu ni nazawa place akolala ezate est-ce que possible ali o memanga na ndako na lala ta journée à lelo loko eza week-end comme ça lundi na zonga na nga bande ko na nga bayaka na mwasi na nzela moko ndi bayaki wana
ndeko na wana ka vienne wana ebisa bi OK problème tenga place na vanda rapé eza pas mutu mais na omeka kosenga soki possibilité ezali to kende kuna olala kuna na obenga na ebisi bandeko na nga fi wana banda ko benga téléphone banda osoni téléphone esoni ayebisa bi naza occupé s'il te plaît yamba ebisi wana momi na nga yamba s'il te plaît so yambi ebisa ke na rappeler so na sisi bandeko na nga tangu garçon na yambi azo reconnaître voix wana habité ndeza boye oui abisi ngana yambake aza occupé mais so asisi azo rappeler yo tanga yo ki voix alobi bon nazana masa so akoti na mikano ko tuni bandeko na wana kutuna na mimi na kata ndako wana teboka lisolo ko bona banda na balabala mamuka bita masisi abi mais voix oyo wana momi na bi oui momi na nga mwasi na fona rappeler ko ndaw benga bi na mais voix ezo lobelanga quelque chose azande na mwasi na o habite mwasi na ngai ndenga za wana aza mama bana mibale boye autaka nini na ka place babi nani alors Facebook ni zana la so abi pourquoi surtout na ba ke sabité voix ezo lobelanga quelque chose na peut-être so na se tromper na mutu wana la ki sambande ko na tango la ki c'est Facebook botu na Facebook ezana ni kaka la même fille wana azaka na mobali na ndako na kati Autriche ayaka kosala na kati Allemagne akota kanibala na kati Allemagne boyo kanisolo basi mambozo sala bamoka bi yo yebi fille abi oui na yebi bien asa momi master na nga azala ka Autriche bavanda kanda mais au mwasi na ngai mwasi na abi au mwasi na abi pardon abi wana za mwasi ya nga bité mwasi apeti na otoko sabi au mwasi apeti na ngati nozolo balanga ke na ke kolaki so la kuna na ndako wana tozana enda kubuka bité okosa bi ona koso po anini eza ya solo bandeko na nga place ye fiona bandi ko bengi na téléphone oyamba téléphone tazaida na kati na ndako na garçon wana andi ko bengi na tabi place nga na vandaka wana za vie na nga wana za momi na ye do mo eku rese mo kutu na ebiso ka yamba téléphone boso na mema ki okuna elinga za yamini na bi donc yenda sana za na mobali oui za na mobali na Autriche za na bana mibala fana na mobali na Autriche ayaka ko sa na Allemagne bi non c'est pas possible andi ko nga bi OK benga na téléphone bandeko na abanda ko benga fi wana on dirait ka fi ma yeba kinze 6e ça c'est côté là qui oyamba téléphone te ti après maman ka bi bon to sa ndeni le quoi zo yamba téléphone c'est pas grave yende koma na ndako so komi na ndako fongola vie na yo yebisa e vérité ayeba qui azaka na mwasi avant pardon azaka na mobali bazaka na enda kumona kati Autriche nga mwana ke sukola la kuna te parce que so na ke kola la kuna autimbela ke zangai mais yo fongola vie bande kuna nga garçon na zonga na butuka ndala na ndako wana tanga koti abivie na posa na solo no mais mère faut à déplacer tongo tana raté mère pas bimina ya ke kayo na sima nga bivie omoni momino o ana mobali na ndako na kati Autriche na bana mibale tinda abina ngate okosabi tala Facebook ne boye na kutana kina na vie masa na moko boye fayaka kolala awa mais masa ona siko mobali na ye ba vivra na ye elo na boy ko yana parce que tango ba azaki occupé téléphone sonaki abina ngana yamba téléphone na yembi na ko reconnaître voix na bi mais voix oyo na oye bango na yeko tuna vie na bina ngana tuni masa na bi la sanga na Facebook na boye tout ta ko la sanga Facebook na comprendre que za momi na yo donc ndenge za wana yo yebisa vérité fongola ye oyo kanini ya koloba garçon na bi OK problème tena za sorti ka so aye na enfant ba ndeko garçon na enfant fait na ndo tuna bi oza na mobile na Autriche wana bana mibale boye babi pourquoi bino bana basi bozo sala boye pourquoi abina ngao parce que yo po trompaka nga ozana basi ebele ozaka na mwasi pe soki na France soki ndenge nini do babina ngoza mobulu alobini makambe bele abi songa na mobulu nga na mobali mais ki mobulu na nga mobali na yo mwasi biti ke mwasi ya mobala ndumba zaka te mwasi ndumba zalaka pourquoi se comporter bongo OK problème ezate to kabona to tika petite senga na ko continuer ko vivre na yo te a même vivre na mobali kuna katanda kuna bana mibale et simba te to kabona to tika la petite sœur na grand frère bande kuna nga fiwa na soni azwa bilamba na ye bande kuna nga place akenda ki place ndo vanda ngana bino ebité wana lisolo to sala ma mikolo même pas une semaine bande kuna nga yango na yeko tuna biso bana basi to lukaka nini bana basi to lukaka bo excuser s'il vous plaît yango ba sorte ba biloko to zuaka to koka en plus bande kuna nga en même temps abimaka na mobali wana na Autriche sans préservatif
en même temps bimana mobali wana Allemagne sans préservatif et bon soki maladie bande konanga ozotala molimo na yo te ozotala vie na yo te na lobaka toujours que soki simbi te to kabona pourquoi bozo se comporter bozo se comporter bongo bana basi mwana mwasi olingi komona mobali te il faut kitisa caleçon bo excusez-moi pour l'expression ba fa na biso ya FB son hein image bo excusez-moi yango na tsaki mission ya sans tabou ba mission pe ya o eza réalité de la vie mais sans tabou pe ko ya na ebite na loba nini nazo ba tongo midi pour nga magila bala soir quotidien na biso ya vie ezo zala kaka mwasi na mobile ba sujet bazo pesa nga za toujours mwasi na mobile bande konanga tozo se comporter bon pona nini bana basi so mono lingi mobile te boka bona yo mwana mwasi ozo banga tozo sangisa mibali ozu oyo osangisi elobela bino nini s'il vous plaît. Milimo bozo tiana banzoto, milimo bozo basana banzoto, s'il vous plaît. Fire basket derrière la caméra. Hein, je dis tianzambe. Toujours lukanini bana basi. Comment yo mwana mwasi olala kanope yo nano. Tango kenda kokota libala kuna otiki mobali no na ndako na bana. Oye kokota libala. Siko mibala ngo benga abinu na babutu. Mibala ngo bosolaka na bango. Basi to changer s'il vous plaît. Je ne suis pas mieux placée. Je suis une femme. Mais biloko abezo yango fonga na ngana magila bala soirée na za awa na FB son image juste pour na ko telemela ba biloko aboye vous comprendre s'il vous plaît na za wana pour na ko telemela ba biloko o eza malamu te soki o s'engager na mutu ozo vivre na mutu boza en couple. Soki bozo vivre na mutu, boza en couple, s'il vous plaît, so monique au sepel na mutu wana te, zaka libala te fo ba alliance. Non, même tant bo s'engager na mutu, so monique olingi mutu wana te, na place au sala na bande ko na to tika s'il vous plaît. Na ben on zamula ite lo nozaka mukepo, eza pour na première émission na site na biso ya compte Facebook, compte YouTube na biso pardon na FB, hein, FB image. FB son image pour na ba mariage ou ba fête ou ba anniversaire on nous a pour ça abala à ça la fête na bi ke année oyo ezaki année moko terrible on nous a pour ça bala mariage on a pour ça anniversaire bon contacter nga Magui la balançoire sur 07 58 0012 66 nazana pour na bino pour na ba DJ donc nous c'est son image donc bon contacter Magui la balançoire vous en pour ça animatrice animer mariage animer soirée c'est la bino publicité Magui la balançoire na zawana bon contacter nga sur 07 58 00 12 66 wana numéro na nga bon contacter nga s'il vous plaît bana basi to changer na baki toujours lobi na lobaki on émission tout se paye ici bas nyoso ça na muki bande konanga ezo futama awa yo trompaka mobali oza en couple oza engagé na mutu ozo tromper mutu na tongo midi pourquoi yebaki bande konanga okufuta ngo mobali pe pareil oza na mwasi en couple ozo tromper boko futa ngo tout se paye ici bas olingi mutu te bokabwana basi biso basi tozo luka nini tozo luka nini bande konanga ozalaka na mobali yo moso osangisa mibala osangisa banzoto esa rabino ndenge nini ba mayo boski pour expression ba mayo bozo sangisa osangisi oyo ezo sala rabino ndenge nini ponde tinga magila basona ko ngani bomuna nga magina tina kata ni na kati bo muna kati ngapi na kata na tika libanda mais sikundi na kata na tika libanda na ko sama mni bo sala tina ko kate nga osangisa mibali na ko kangote nga na boya kaso na boyo na zi musu na lingi kena sangisa na zi ona sangisi na kokate konanga esa la bino pe ko banga na okata na ngai mission e bangisa bino pe tango zo sangisa allô mutalina qui intervenir. Ok, dans le monde entier, s'il vous plaît, basi, je suis là pour vous, je suis une femme. Donc, on se place na bino. Ce que mon esimbite bande konanga boka bwana bino. Boya ye pa boya boka bwani kendo lingano mobali mususu. Continue vina yo. Ko sangisa mibale eza malamu te bande konanga eza mabe makasi bande konanga basi. Eza mabe. En plus tant bozo kende wana boza ko se protéger te. Yo mwasi oya ko po eza solo
garçon na ebisi na bina nga abimaka na ebongo sans préservatif donc osangisa biso yo sangisi ozwi sangisi okepa ata ozosokola me bamilimo wana na kati bandeko nanga bamilimo ça fait trop mal totika s'il vous plaît totika ezali ka première mission ndenge nasala ya bref mpo na prévenir bino ke magila balanso des retours sur compte YouTube FB sans image bosabone kuna na FB sans image bando omona nga kuna so ni botala ba archive boke kuna bosabone o azana posa dédicace ana posa mariage ana posa ya ibasa ele fête ba animé ana posa ya son o fête andako o fête ya salle contacter Magila Balansoir so monique numéro na ngezo lekate komelanga na messagère komelanga na page na ngai so na 6e mission tout à l'heure na page na Facebook bo s'abonner na FB sans image bando mona Magila Balansoir wana en collaboration avec Fire Basket. Donc je suis là pour vous nana pour non sala pour na zongi de retour dans les médias. OK ba na monde entier. Na c'est place na ba tout ba lundi Magila Balansoir. Donc bo s'abonner na page na biso. Ba onos ba na Magila Balansoir na pena na bino makasi. Ba femme, les femmes s'il vous plaît bo teninga rigueuté. Bo teninga rigueuté, je ne suis pas mieux placée. Na ebike et ça la passe. Maintenant au monde simbi te bo kabwana. Pour samsami ba bandeko nanga eza mabe ozu o lalinaye ozu o lalinaye apres nde bo kende bon moni préservatif bandeko nanga eza nango balobani eza nango sécurité à 100% te c'est préservatif et sécurisé à 100% te et ko toboka pe et ko katana mais molimo na bandeko nanga molimo na yo toza na posa nzamba sala toza na posa nzamba fongola ba porte mettons mobali yebisanga siko ndeko na biso mobali au place atikali bongo mwasi akei yebisa mobali vérité kende naza awa naza en couple mais soko monique aza ayebike yebise ke na couple nanga na minute eza comme mais pesa nga ton so aza mutu aza na patience akozela aza na patience akozela yo so alingo na bolungwa solo mais so monique oza en couple oza engagé bisa mutu vérité ke totikala ba ami totikala ba camarade so amona ko tika ba camarade na yo te akei na ye. Mais quand tu es en couple avec quelqu'un, dis la personne la vérité, dis la vérité que je suis en couple avec quelqu'un. Na place au trompe à Kamuninga, eza malamute, na zolo ba motongo me dit pourquoi eza malamute. Merci na batutu balandi Magila Balansoir, merci na guerre da Mouchouaï là. Merci beaucoup à toi, merci na Fire Basket, babi Fire Basket. Fire Basket babi studio na biso na 35 boulevard Anatole, 35 boulevard Anatole Paris Saint-Denis, port de Paris. Toza wana eza studio na biso za posa yo moko obina ya komona place studio na bango ezali avant na contacter bango na pesa mbongo pesa la nango tozo apé avance donc yo moko yaka na bokoma 35 boulevard Anatole na Paris Saint-Denis donc 35 boulevard na Paris Saint-Denis babi vie na nga dadi mavungule Magila Balansoir de retour na kati ya compte YouTube Fire Basket FB 100 image Magila Balansoir en collaboration. Merci na bino vie na dadi mavungu babi mo foko ma sponsor na dadi mavungu abi et petit na yo so la kilo nga fona ko ma sponsor na yo o so la kilo so la bien vie na dadi mavungu le babo ya basambwa dadi mavungu le quoi donc yende sponsor à Magila Balansoir Mikolo yende sans oublier apesi mbote na na Jules la père maman na merci na kati Autriche Jules la père l'autrichienne babi sans oublier vient na ya Willy Moucheni bambote belé à toi Judith ya Nzambe maman na Soulemani Aisha na kati ya Etampe Judith ya Nzambe na Soulemani Aisha na kati Etampe. Merci beaucoup à toi Judith ya Nzambe. Elena Kiembi 21h biso no rendez-vous na papa Henri na prière en ligne. Merci beaucoup. Merci na Nikila Maserati de la presse congolaise. Azana biso kaka de retour kala mingité. Bo s'abonner na page nanga Balanchou Magila Balansoir. Na mingi bo s'abonner na YouTube. Page nanga vraiment té. Bo ata bo abonner na page mais bo s'abonner pe na YouTube. Na YouTube compte na biso FB son image na rappelant tout le temps pour na bobo sanate. Bo s'abonner kuna bobo mona Magila Balansoir. Kuna ba mission ba sa ba binanga Magi. Nous avons besoin internet bon public sans tabou et ça la bien c'est mieux que dans YouTube. Donc kuna bêtise sans tabou et ça la kuna na YouTube parce que na Facebook mingi bazo kota bana mingi ba kota neti bana ba nièce na ba Aisha balanda ngana na
kata Facebook amuna kaka tata magasin en ligne muna ka bu a cliquer à côté tant que kota ba kuti ngana ba bêtise ça quand même propreté mais na YouTube pour que les ça quand même difficile yango mingi bo s'abonner na page na so bo ni be mission pena sans tabou bêtise sur bêtise plus 18 ans bo FB son image pour mon appena bêtise kuna nyonso ko beta ma sans tabou plus 18 ans. Voilà dans le monde entier. Merci Nanou Diamant Noir, Chantal Matomina, merci beaucoup à toi. Nous ici na Maria, merci beaucoup na batutu balandi Magui la balansoir, Magui Vakonda Ndoi, Laurette Kimberly mère doublée. Merci à toi Sœur Anto maman na Naomi et Otavi na kati ya Aubervilliers. Merci na batutu balandi Magui la balansoir, viens na comment voix ma merci beaucoup à toi. Sans oublier merci beaucoup à toi Odilon Mundé les 3 fois patron. Babi Michel réalisateur, sans oublier Michel réalisateur, sans oublier Yemoko en collaboration avec Popol Moupassoula. Merci beaucoup à toi. Merci à toi Nathan Moukala. Nathan Moukala, balobi, le musicien le plus frais de Fali pour pas être victime. Nathan Moukala, merci beaucoup à toi. Blaise Zebele. Babi vient na Blaise Zebele. Baboya ba sambo vient na Blaise Zebele. Babi Bayoka douleur, Blaise Zebele vient na babi kuriende muntu ya bina filé. Bayoka douleur, Blaise Zebele vient na bonjour à toi, Magila FB son image bo s'abonner kuna vient na Blaise Zebele, na di mavungule, ozali kaka moi première flash il y a compte YouTube na biso mais bon s'abonner kuna bo mona ba émission sans tabou. Donc na yé penza ko travailler en collaboration na Fire Basket. Pourquoi? Parce que nana posa na beta émission sans tabou, bêtise na bêtise. De na beta bêtise bongo batu ba réclamer trop na Facebook, ba tete magiba na ba otala. Beta ka ba histoire et ba réalité à vie. Tout changer concept, tout comme un peu professionnel. Voilà, Fire Basket lo ba papa ko bangate. Fire Basket a lobby to changer un peu concept. Donc na Facebook bana bazali bana miki ba Hollanda mo batala na vite fena pesa mingi ba histoire réalité de la vie mais bo s'abonner apo bona ba buzoba na bino o pena basi o zizinette bo excusez-moi pour une expression et ko beta ma ana kati vous comprenez Fire Basket au kata na lo baka bo pour bata Facebook donc bo kota bo s'abonner na FB son image Magui la balançoire de retour babingande makambo boyi okufio longwe tika ki media zongeli ten na tika te na pema ki po ba sentenga ngalo baka vérité si vena nga Papson Izebonga Papson Izebonga bonsoir à toi vena nga Papson Izebonga Dieu la perle na baki na tika ki te nga pena na bango obel Magui la balançoire avec force na beno tike la bino lisusu tante Magui la balançoire avec force de retour avec force pour biso to bana masolo ngo Facebook et si mais de ba sera YouTube benda bika chaliba cha sete kende kuna yebana talande ezaki facilité na Paris donc bato ki daba 6 ans yango donc na pema ki po ba sentenga siko de retour avec force no tika no tanto belo peno ku folongwe tina li fobo webe loko webi boro tina li fobo donc nazana bino bo s'abonner site moi mike ba compte moi mike ça ba makele pampa na kata Facebook bokanga no ba Facebook na bino wana bokanga no ba compte no ba YouTube ba mike na bosa ba makele bele po nga mo de retour donc na tsepe na kiti na vandi wana sikonga na oloba Magui la balançoire la diemba de la presse congolaise moi so baka bassin moi so baka mwindu obo télématé sans produit sans hydroquinone donc ba page na Mike, ba continue ba YouTube ba Mike bokanga po Magui la balançoire avec force de retour. Donc au simbo tcheli ba o TCT. Vient na Popol Moupassoula Alisala, Alisala Africa Plus 243. Donc Magui la balançoire de retour et dit nos images. Donc biso to banda masolo ango. OK, donc de retour avec force. Au boyo sali mokina yo, tina li fobo. Merci beaucoup na bino batutu balandi Magui la balançoire ozali ka mo flash moke pour na flasher bino ke bo s'abonner so omonga na simbi lisango boye ko mamba YouTube donc on a yaka na telemi sans lisango ezara ming Facebook mais so na lié lisango ba no mona ming na lisango boye c'est parce que de retour avec force na kata YouTube. OK, merci beaucoup na batutu balandi biso na linga bino makasi bo continuer ko s'abonner la page na biso. Merci Magui la balançoire de retour avec force. Merci à bientôt. Voilà ba la monde entier. Merci na batutu balandinga na kata page nga na Facebook. Voilà, bo moninga de retour avec lisango. Wana siko bata Facebook na zongeli bino. Wana zeka moi flash moke na pesa parce que
D'abord réclamer babi magi bêtise et bêta ma trop bêtise et bêta ma trop bêtise et bêta ma trop au cas de lumière Laurent Lucas t'inquiète pas bana monde entier d'abord réclamer trop magi bana ba otala bana baninga ko makasi tata magi bana beti bana ba ser nanga batala à un moment donné ba kotaka bana ba ser nanga au moins to monde tata magi là en ligne monde ba cliquer ba koti donc ba ko monde na lo ba bêtise c'est pas propre moi na maman ko longwa ndé nièce nanga singa nanga. Mais pourquoi tata Magué dit tout le temps des bêtises sur internet? Ça l'a passe. Ça l'a vraiment passé choquant. Il y a un beau esquizengaï. Ceux qui bolingi sans tabou, il y a un lobby qui beau s'abonner na FB son image. Il y a un monde qui a lié lisango. Il y a un monde qui a lié lisango. Ah, penza bêtises ko betama. Donc beau s'abonner kuna FB son image. On a compte na biso ya YouTube. So boké kuna beau s'abonner. Émission sans tabou bêtises et bêta makuna kuna nde bomona pena bêtises mais awa ba nos amis minka ba histoire ba réalité de la vie mais kuna penza bêtises bo s'abonner chumagi la bana soa basa mabala basa mabala zakani na bino ngaka ni na bwaki na ngali pende boy na bwaki na nga quiz na nga boy magila bana soma kambino bosala mabala nga na osala ngote comment ko bando tromper muninga ndaka liba so munu lingo bali te tika na yo jula la père tika ari kwa kunji tika bandeko na tika na place o trompa ka muninga pesi pasi yo mwasa libala ou taka Belgique là okuta libala na France tala niveau mobala ebika ke yoka na famille vous comprenez mobala ebika ke yoka ko bandeko mais c'est pas bien c'est pas gentil alors que yoka na pas bandeko te yoka na okuta libala en plus même pas ça au bengaka likangu na yo na kata fixe ndako na numéro portable yo mtofuta téléphone wana te mumni yo mtafuta ka téléphone muni mundele ba kosa ka été ato bengi numéro supprimé yeba ta fartir ya et comment numéro bengaki tellement numéro ne bengami mingi entanda fa ya basket on benga bongsa ba matériel na pour le monde ndam soka na bi na kati bandeko na nga elle a maman de Bratson na boki no bassin bolinga boy na boki bassin bolinga boy donc moi ça mundu boye moi ça boka bassin moi ça boka bras moi ça boka bras moi ça boka mundu ngolo siko nga magila banso bovanda ba kits na bino bo finga nga bo lobela nga mabe mais nga makamino bo sala na mabala nga na sala muti comment yo moi ça libala nga otsangisaka mibali webe loko kotala nga yo kan kiele osangisa mboski zinga na condamner bino te na juger bino te mais nga magi ko boski zinga na yokaka na bangaka kosangisa mibali na kokate vous comprendre na kokate kosangisa mibali siko bino. Voilà, vous êtes là. Nous avons la carte mission ici. Voilà. Nous avons fait une chose. Voilà, merci à Batutu, Balandi Magila Balansoir. Naya pour la ciné, naya pour la apparemment va fundi biso de tout ça l'émission va fundi biso. Naya pour la ban ciment. Ngabo na bomba makamte naya pour la ban. Donc Batutu Balandi nga merci Nabino. Merci Nova Michel. Wa na telema. Olinga na telema kasanga ye. Ngai na telemi. Ngai na telemi. Boka base. Voilà dans le monde entier. Na sipe na mimi makasi batunzi bali na magila balansoir. Tando tu as le persil code de persil nani persil code da quoi la Bible ou tout na ngaso na bimela puis bi ba ninga na sel na media
yo bersi yo soki persi soki nani soki persi soki koda nani yo ebi andonga na scène na média pour banga sono bimela wapi ebi aninga na scène na média Kakunji Jasutu, bonsoir à toi. Bienvenue Mbanga, bonsoir à toi. Oui, bien, nous sommes dans les médias. Oui, bien, nous souffrir dans les médias. Pour tout, nous sommes dans wapi. Que vous renseignez bien, tout le monde la balance. Ok, si tu n'as rien à parler, tu fermes ta gueule. Bon, excusez-moi pour une expression, pardon. Yo, bim, ça même poli, pamba, héros. Nippon, bonsoir à toi. Gimbelolo, bonsoir à toi. Je vais dédicacer ma minanga. Bienvenue. Ti, où tu vas? Sûr. Ah, yango, zoa. Yaka. C'est qui n'a tiginde yanga. On y a raté. Ah, tiens. Naiki na studio na biso. Na studio na biso pona sa l'émission bafundi biso. Bana bafundi biso na yo pupola bango banani. Merci beaucoup. Diambu Mbunzu, Abi Maginde Maka, merci beaucoup à toi. Pardon, badwa conseil est bon. Jules à la paire. Bienvenue Mbanga, bonsoir à toi. Jean Baïk, bonsoir. C'est comment est-ce que le bezate? Hein? Raïssa pour bonsoir à toi. Aimé et Boma. Nzili, bonsoir à toi. Viens nanga aimer le douve. Viens nanga aimer le douve. Ba mbote belé à toi. Viens nanga aimer le douve. Ta pantalon, ta la pena pantalon. Hein? Boye peso tambo apena nzela boye. To ba muna ba bina ngai nzambe opena moto tshana ndako te opena poubelle. Mais moi si responsable de mon moninga. Pourquoi ba mina ngai? Garde mon choix ma copine, bonsoir à toi. Laetitia Oseni mamana Keto Jojo, hein? Mon thème Jordan Bellhomme n'a pas été la copine de Ginette. Ginette, mon thème papa Dadi. Bonsoir à toi. Nous soigne, bonsoir à toi. Junior Chocolat. Nzouzi Maria Land, bonsoir à toi. Junior Chocolat. Daïla Guitare, bonsoir à toi. Bon comprendre. J'ai dit Tianzambe, quand tu n'as retard aux aïwa, puis l'émission est si là. J'ai dit Tianzambe, maman a sous les manières, et choco, tu as retard. Benny Queen Belle, à toi. Sophie Abatine, bonsoir à toi. Bonsoir à toi, Osune. Aïcha Si, bonsoir à toi, chérie. Aïcha Si, bonsoir à toi. Ma fashion Manda, bonsoir à toi. Kakunji Jasutu, bonsoir à toi. Nani fa lo bana otena ocho funa. Nakati te. Nakatana obanga pono kendela bango sikono na saba aventure te. Te, fais ça marche ne peut pas faire bamila hayo katuna.
Ok, bon s'abonner na page na biso Judith ya Nzambe maman na Souleymane Aisha. Bon s'abonner na compte na biso YouTube. Bon s'abonner na FB Son Image. FB Son Image. Maki la balançoire. La diemba de la. Oyebi ke fire. Toto ta boye. Comme ça na bima mobimba. Ba mina na ba linga ba muna. Ba linga ba muna ba sena bo. C'est bon. Faut pas s'abonner. Zo mon chéri, zo pardon. Zo. Au final on a sonné. Moi ça boy bazui wapi. Magé. Moi ça moi pour totala batioko. Boka ndeni to bocha batioko. Boka bien. Tia chérie, tia pardon. Yo fina moi ça mouindo pièce rare. Yo fio cho le ka so bi persi so nani yo. Nana décortiquer yo. Moi ça mouindo na héros. Non malembe chérie, t'inquiète pas. Producteur na na fingité. Pour comprendre fire basket linga boité. Nikila Maserati. Fire basket alinga boité, fire basket alinga boité, ya boya ka boye. Suna na chérie pardon. Ta fille oh. Te bi ke fa ndi ba suna soni. Est-ce que eba? Na bi peut-être caméra. Ndo mona ngana ndi na bona ndeni. Là ça bonne pour olali na ko la muki na yo hobi bona kota na kuna ke finga fi oyo meta mo finga na tanga na oriente Yaka chérie, s'il te plaît. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave, hein? Yupendo zana, ulali na yo. Bolo kwa petit dana zana, c'est là que nous ko ndambu. Est-ce que c'est derrière 1 heure? Hein? Presque 1 heure. Donc nous en pena wana ochino na ndako na yo ovandi no pena uzima misapi no wana nga magina na nga direct na osama mission na nga na olobela baso ba tromper mi bal Judith ya Nzambe maman na Souleymane Aisha Jula la père guerre dans Mshwaili les tia oseni faila nga pena magida bala soir kande manga na nga boyika lemi na nga na olobela ba fi oyo basi ba pasi wazana ba couple ba engagement na ba ndako mabala o ba tromper mi bal na ba zo déclarer ba pesa ba siger ba mi bal na bino wana ba pesa ba siger na bino oui nga singa mutu histoire terre avec na ka boy na vandi comme ka ba benga allo balanchou mama ba benga mama balanchou boni mwana oui chérie mona za bien mama balanchou na siger mo kotanga kombo na mate siger za boy Judith ya Nzambe Judith ya Nzambe katela maman son lube yo kana awa Judith ya Nzambe na ko sala émission écoute na YouTube voilà bana choix ok faut qu'il inverse oui ya boye les unga boye voilà le bébé voilà vous comprenez
on a même un conseil. Ok? Donc, tandis baluka. Eh, caméra gentil. Vous sur la guitare, quoi. Ta caméra n'a pas baluka. Je dis tiens Nzambe. Maman a sous les mains à Isha. Je dis tiens Nzambe. Donc, on a la balançoire. La vandi na nga pena kandi na vai na nga bona boaki na nga bassin na nga na boaki penza mwindo. Yo soki nana ngona soki persi nani kando zawana ozi maboko na misapi na mikie wana oyo kwa kosala mobali mama malamu te on ba tromper bino mandaka mabala. OK? So za mobali so za mwasi écoute je m'en fous. Manda le chat. Tapi na mikie nga magina yeko pesa conseil na zo ba si je mibali na bino bozango na kata banda ko bino bo trompa bango. Ba pesa nga ba si na bino. Nga senga ba ba si j'étais so na fandi omuna ka benga banachou mama banachou boni mwana oui chérie na bien mama banachou nga kana peso histoire nga tala mwasi na nga mambasani nga mnatinda bon parce que bon se comporter mabe siko so na yoko pupola ale yo oya koloba na ngai ki bobimela wapi yo yo place nga bimela oyebi combien d'années na salle la média oyebi combien d'années na salle la média 6 ans na média donc presque 7 ans. Donc il y a ma galère, il y a haut de bas. Il y a mboula kutu wana sans tchete, sans voiture, ça est loco. Obenga edino sala bodino zonga boy. Boki osa pe mission va libérer bino te. Yebi pas songa na monde na média. Pona zo mitambe na ngana vente na kit na suba ma bassin na ngaka moi sa bassin bongo. Wana kutu ya voiture te ye loco te. Nazo kaka tata kana kata pona sa gabe mission pona linga musala ngo. Alléluia Nzambe Dieu merci. Ole comme no ba Facebook to tracasser les sonde ba no nyoka maté serana ko to Facebook bosana. Je dis tiens Nzambo zo eba non maman na Sulemani Aisha maman na Mira wa so na lembi na wana jiti ke kaka magi kende kaka kende so pona ngide ya kende so salika 2 semaines oyoka na te série wa to zailo kwa ba mbua mini série ba obime belé après comme no ya YouTube et pardon comme no ya Facebook. Mutazu na caméra na yati mutu to comme ni YouTubers ba YouTubers ba bimye belé ba koni fuati ba bimye belé sikoyo to yambi bino na kombo na Yesu boy yanga ba yambanga mais série wana ezaki kutu ya lelote ke ata veni na kuena ya zuka basi ya bwaki azuma bela tiki libanda zu to la tika caméra sikoyo talande bokota na ligne mais série wana bimande ba yeba yo salande kombo yeba souffrance to monde na média oyeba paso misu ba bima na ba lala bo skizinga na espace na média misu ba bima te mais biso ba CV ki toko so na leki nzela mtocha azate ka bima na ngate bo kebe ngana na CV bien na Paris ngande bo mona nga a part de na boaka na tika libana na mama na CV na Paris yo fond na ba bima ka bima na ngazate bo bimisa ba caméra na ba vidéo kebe yo soki persiste une nani ngodo banga ko bimela wapi so za mrambo sala te koko yo koma sopena mikimi ke to koma na te yo koma ke ko renseigner bien 7 ans 6 ans na musala kutu o sala ka so za mboche na 7 au sali musu ba licencié yo ba peso mbongo oyebi ke patron de dommage so nga licencié yo siko ya biso ya média siko ye loko te Dieu la perle maman na merci yebi se expliquer bango onga na otki na olonga makolo na okenda tina ba Autriche na ofna okenda ba vion na ko respect vie na ko risquer pe vie na ko crash avion pe sala mina kufi ka pona ke sa musala média beba mbamboka nga kenda polo ba nga bimela wapi so za kamba lo bate bokangi munoko boyo finga nde bo kanga bolo ba ne ba insanité te nga na zo pesa ba histoire bazo pesa nga ba sujet bo excusez nga bana neke ba fan nga ba linga bo to ba na ki pété bozo comprendre to niyo kwa mina musalo yo poto sa ba kombo ba Julia na zana yebi ba Maserati ba yebi o beng pe mise bo yebi o to yambo te o komela misisa yambaka o temele o mise ba koma o yamba ba to komele pe oui je vais bien misisa o wapi akalo komele kana facilité yambi a répondre yo tala ko sala kombo eza tala biso sala ba kombo na bandenga bien ba CV na biso ya tokos je dis ti Nzambe o yebi mamna o loba OK ba se to sali ba kombo to yeba na Paris na ba kombo to sali ba fie ba chroniquer za ba média mais ba CV na biso za bien
yango pe tozo mibali pe to vanda bandako po misu ba sevele ba ngeza mabele na otena ndako avanti na ndako nani vous comprenez donc c'est pas facile surtout bimara boto yaka ndeti ngana na mikolo be mission na komi réalité de la vie vous comprenez donc mingi nde bazana ba sepel tene na zongi fa kana sila na limo na media bino bo limo isanga na media Brad kutu mwana nga na bota ona linga ki koleka mokili mobimba mais Brad alimu sanga na media te ka bino bo limu sanga na media bino bo limu sanga na media nani allô oui bonsoir na obenga papa naza en direct na émission naza dia na émission naza en direct na bwa ko nani vie nanga umba nani umba malonda Irlande vie nanga umba malonda na Irlande wana vie nanga kota na umuna na direct umba malonga na Irlande umba malonda na Irlande voilà ok problème te problème te oyo nyonso ka bafani abi na moni en direct dédicace nga na landa ko air nyonso ok ba na monde entier donc surtout la oyo tout ça c'est pas tolinga yango eza musamo tolinga yango donc le quoi tolinga yango à un moment donné il faut que vous arrêtez tolinga bino mafinga na bino nyonso tolinga yango vous comprenez tolinga mafinga na bino tolinga benjir na bino tolinga encouragement na bino po ezala bongo so ba ofingo te seke ba otia okati ngala linga ba finga nganga za katima finga nga magila bana soa jiditi ya nzambe nikila Maserati na no diamant noir vela nga kama mvuama papi chomwekaton babo ya basi sans oublier vela nga jojo ngonda email donc nga magila bana so boye ba kina za katima finga et puis na botama avant soni donc na botama avant soni donc na botami après soni yeko botama na sima nga na za bongo donc ndebo finga nga ndebo nyonso nga esala nga bien ndebo finga nga seke bozo tianga ka so bozo finga nga te seke boyebi nga te mo fo bo finga nga po bocha nga ka boto mo finga nga obenga muninga na ta ozo finga na kasi na finga zoba wana te ba fia ba vaut rien ta muninga ya tala pe azu moi j'aime chepien ta monsieur ba finga on se pe na nga te mais se pe ni na ngai o baxeli nga boni moko esanga ka bien na kinga bo finga nga esanga kitoko na ngana sala direct alelo te mais garçon na tungisinga makasi pona sujet na yona maki na mama loba nga bino mama lundi na olinga te parce que lundi ba tuta musala bozo ko bande kunanga donc ngana zaka wana pona ko telemela naza contre basi ya mabala o bazo tromper mibali na kati ya bandako bo s'abonner na FB sans image bokomona bimisio ba santa boza kuna kati bo s'abonner kuna ok bo s'abonner FB ba onos balanda mangila ba soir tous abi ba réaliste ko bino bolinga bino conseil te bolingi te baloba makambo est important ya vie bolingi te nebi te sko bolingani kongola lingani kongola asala na matière ni elobi ata nani waze ko poussière mabaya fona lia pe nini na okata na kala te ok na tele masuka avana kata Vanessa ndomba so à toi Fortina Bolondo téléphone ngi zepio tabat na ba côté pour na boka bino
Kaira Savané, bonsoir à toi. Eh. Ok, bana monde entier. Ezeka émission moko ya vite fait pour na to papa na ndo tunisanga garçon na tunisinga trop na sujet na ye. Yango na yaki na studio na beta on peut vite fait comme ça écoute na YouTube. Ok? Na lingi bino mingi bana monde entier. Je vous aime trop na linga bino. Donc so nazana pour na bino. Bo finga ngai, ok? Bo finga nga. Moi j'aime trop quand vous m'insultez hein. Ça me va droit au cœur. Média. Kakipaka kokoloe. Non, katananga hein. Pour 21e prière les banda. Ah, ça m'a maquillé. Katananga hein. On katananga. Bon, tout tient de mon nom. Bon, non, été. Eh, songi. Nabi, on va songi. Bozulango kisi. Bozulango kisi. Et boniko, vous avez battu quoi à un moment donné? Pourquoi vous avez songi oh? Hein? Et tout changer basa mabala s'il vous plaît. Changeons-nous un peu hein. Tout changer. Et maintenant pardon. Mbote ndeko soki bokutani na wayambo peselanga ye mbote yebisa na lela fort nzambe azala na ye. Merci beaucoup Richard Mbala munganga wayambo e botama mungalo kelengi wayambo e vena biso wayambo bon tobinaka ya suka ya tobinaka mokie pour le lundi. Nzambe merci na pe mofelo pesi biso yesu masia. Mokie nacha nani nacha nze munito bina mokie nacha nze munini acoustique à faire rigole hein mi fait rigole ndi macabre. Acoustique à faire rigole hein. Avec ou sans emploi, avec ou sans accent, avec ou sans... Cheveux longs, ton visage est d'enfant. Kababoketo kwa makambo, Gabeto Kodi Zéphiré Lukoki, le boss Francis Louya. L'amour c'est comme l'enfer.
Mais faire penser mon babi non ndeni. Tu bien, ma papouche. Bonjour à tous. Hein? Donc, ma séjour nanga. Monsieur Sylvain. Papouche. Pas la basket. Judith Yanzambe. La musique intelligente. Richard Nazango balade Asongo Matuna mouya réfraction na message t'aime Nazo fioluka nazo konga nazo sile Hortense Kazo kufa Bernadette Osawa pima sengo na ngai Kolinga motonzo kezala kangambo BM Santana prière est dans Dieu. Déception zokelumba kaboye Angèle Kambi Baboya yonzo keswa kaboye Moutambwe Fouidier Dominique Fontier La belle bibiche Amunga Mon commandant na zananga balade Patricia Motuna mouya réflexion na message t'aime Nazo fionuka nazo konga nazo sile Claude Kala Nazo kufa Bernadette Osawa pima sengo na ngai Nzokezala kangambo bene Natasha Mwikaso Solo a déception Nzokelumba kaboye Mon côté, maman beaucoup de tout une futilité. Niki la Maserati. Judith Yanzambe. Bernadette motona lingi alingite Darius Akwala Koma kuforce bolingo ndenge moto mosuwa force akavi alongola bula kongi na ide etikala ya matembele alesa bana tolingela Niki la Maserati. Erika Baseli na prose nanga nasengi bambanda botekelanga masengu nanga amalisekia mpona moya nakomela poison Aya basket. Donc on a vu le corps. Bon s'abonner na FB100. La douceur du miel ne console pas les piqûres de l'abeille. Mais toi, mouillard, tu me fais tout oublier. Flamme d'hôtel, salle de fête, bar, resto et boutique. BM. Hey. Yves Zogo Junior. Shakira Gagao. Shaba. Jimmy Kassou. Bernadette Tiana Sere. Sarah et Natasha Olama.
ya nzambe. Nikila Maze. Losako Nikila Maserati. Mama na Bratson. Je le dis à Nzambe. Akenda kengo yogiwa mkonza Grenoble. Mon muninga te. Toujours tout le monde est chéri. Juste à mon pingue. Nalinga kayo Bratson. Yo ba como president. Bon, na kati na boza bien, na ngana super nuka sepsa nuka muke. Bon s'abonner na FB son image hein? OK? Bon s'abonner kuna magila bana soa Vous en êtes bien zéro hein? Na bien tenze munanga hein? Bina tanzembu na ngate yo ko fasela ngabino bongo. Ça c'est ma chanson à moi hein? José Kasso ngabi n'importe quoi na bengi wa. Yende kola mutuka ye. Pierrot Leblanc, Métiole de Manaka. Bolinga ngana nzembo la bana soa. L'amour n'est pas une science pour l'étudier, afin de le comprendre et de devenir expert en love. Jusque-là, même les sages de ce monde n'ont pas eu le temps de comprendre la profondeur. Là, ça nous fait OK? L'exception, mon bébé, il est expert dans le domaine des caresses et de la tendresse. Pierrot Leblanc, à chaque fois il me plonge dans le monde des sentiments. Il me dresse dans le vrai sens du bonheur. Pierrot Leblanc, à Salagana, pour les tendres, maman, Zara, qui Salagana, pour moi, pour les matins, pour satisfaire ma petite besoin en gagnant. Attends, les lunettes, tissées, Nazara, Kamana, la faute est. Pour la béquille, pour pas nous voir le canot qui a finanga. Tiens-toi bien, mon bébé. L'amour te ressent, Pierrot Leblanc, tu es à moi.
Bandier. Nanja semana se le celebre que va de batonginda. Dieu l'angara chéri sali bolingo boti mumerenge. Taki do fani na chéri no mono ko no fali susute. Chéri na ngazo to pete ko lega bombe tero yo bato kisa. Na dimanche on dirait un poisson qui nage dans la mer. Mwana mokaso ko botele mo si misa ta papier. Posa la toujours na titi de l'argent na ye bébé. Bébé soka zo mulwa jamais bakatela kaye mondelo. Ai baka Valeri namba sigate suka sa baby sango. Kasi soki to fani na chéri na chokolo kanga. Kasi soki to fani na chéri na kwanza kanga. Baby Valera bolingo. Mwana ngwalenda na tendresse. Jamais à la fatigué. Balusa mwana mama kachuchu j'ai monté yage soki asengi bisou intana pesi kale loketo Pierrot Leblanc quelle est balançoire soki asengi deux intana pesi trois soki asengi tendresse intana pesi love soki asengi massage intana pesi caresse soki alobi oui ngape toujours oui soki alobi non ngape toujours oui soki que toi Pierrot Leblanc quelle est balançoire kachuchu Judith ya Nzambe. Mama Sulemani Aisha matatu rouge na sebi no nini. Judith ya Nzambe. Salite, o ya kokani na magie. Batete rouge bandoki, je dis que Nzambe popa kuna nikila Maserati mo popa. Muni wabeta mwandule na ye. Ah, bon gentil. Ah! Na sali nini? Bandoki.
Ardekora suka tiki couloir. Ardekora suka waki manduki. Azalite, moya kokani na yo. Azalite, motanga na circuit ya sentiment. Azalite, moto musaka fololo na motema. Azalite, tendresse bangai mpona yo. Azalite, Piero le blanc azalite. Piero le blanc azalite. Piero le blanc azalite. Bon, bon, ça bien. Bonne nuit. Bonne nuit. Judith Yanzambe, bonne nuit. Judith Yanzambe. Raissa, hein? Raissa Banda, bonsoir à toi. Bon, vous avez bien la Cathy, hein? Bonne nuit, nous voilà bien. Ok? Voilà bien, Magui la balance soir. Bonne nuit, Nabino, hein? Bonne nuit. Fallon Bissi Katana, ma petite. Bonne nuit. J'ai dit, tiens, maman a Suleiman Aïcha. Nakati ya tamp. Moi, ça ne me pas commandé. Moi, ça ne me pas commandé. Merci beaucoup. Vous avez bien la ligne. À bientôt. Bisous.